lelo la reine na bandi bambote la biso pa ebolali lelo ngai moko la reine ndinga personne bon na ote ko sala bino video moko boye o to bila ka conseil na bolingo bolingo za nini na eka pona remercier master nanga collègue nanga Mimi Selunga TV, en tout cas, na sepe na réponse au Pessi, réponse mon TikTok, si vous êtes en Pambola. Donc, yo ozaka na makanita ya muninga na yo la reine. Pour la reine, pas le bolingo ezaka motema. Réponse pe oyo Pessi, olobi ke la reine, bolingo ezaka motema. Bolingo ezaka motema. Et yo osuna ina bakisa, na ko bakise pa baninga na ngabasi. Au moins de tous aboyete. Ba souci et baby saka ndetinga la reine azala kana beba na jour moko na bonga pe na jour moko yanga ba souci et baby saka ba problème nyonso ko ikozana ngo ozomona pe ke problème o na kozina ngo solution moko te ozomona pe ke problème oyo ndenge zaboye na kokufa le lobi lobi musika problème nyonso ezaka na solution surtout biso baso za ba flair. So que quand tu as souci moko ya mukie o mona pe o baby souci mukie o mona baby ezaki to côté pour toza ba flair mais toza rabo biso ba souza ba flair ya yango so lelo la reine ayé pas sala ka moi vidéo moko ya mukie pour bolela ki pe mingi o la reine ozo mona te pour ani la reine ozo mona te pour ani na bimika moi ta moko ya mukie bino bo yebi nga ba vidéo na sala ka système ka ya mama iji ka bébé na zoloba na zo tia ba exemple ba photo ezala ka bongo lelo siko la reine a ye mo en personne bon mon nga mais ah bolimbi sa mo pepeza makasi libanda ko sa toujours ba live ezala ka boui. OK lelo la reine ye mo ka ye en personne na zo tina ka ba mbote na nga mingi et pa ya cœur sensible TV Cœur sensible TV, ma bisou est belle, ma sœur, mon sala qui toque, na landa opeta mounyoso, après na mouninga nanga mimi Selunga TV, ba courage yebele, ebele, ebele, e utipa nde konabino la reine ntinga, ye moko ye en personne, kala mingi te, ba misale zo banda, boule zo banda. Na mimika, bon, na ika pona ka, na saka mwa video mwa mouke po bagi bomona angati, yelo ngaye la reine ntinga, en personne, ba bisou ebele. Bye yo.